Oyo sita kitoko ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Oyo sita kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Botala ba filme botala nyonso. Oyo sita kitoko ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Oyo sita kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Botala ba filme botala nyonso. Les Amis TV ya biso moko ye. Bofinga batonga botonga. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité sans boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis sita kitoko eza na image ya qualité image ezanga likwanza ebanda boni yo finga les amis. Les amis sita kitoko eza na image ya qualité image ezanga likwanza. Kitoko boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Sita malamu nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image ezanga likwanza ye. Les Amis TV ya biso moko ye. Bofinga botonga venzora. Les Amis TV ya biso moko ye. Babi Papi Mokoto, président Eli de Matonge, masa na ngai, masa Selesino, yo yebi na lela o fort mon ami, mama na site, monde entier, mama sika yango oyo, les Amis TV, Papi Mokoto, so lingo tala théâtre, ba artiste, musicien, politique, sport, les Amis TV, ça polémique. Papi Mokoto, talaka ye. Président Eli, ya bana matonge, bana matonge moma, so vana matonge to yebi ete, so vana matonge te. So oya boya. So bono zo mwana matonge solo, oyebi Papi Mokoto. Biso tout totalaka yango. De besoin, oloba nini, oloba nini. Papi Mokoto, les Amis TV, nga na oloba mingi te, image qualité kitoko. Na bise makambo eza wana, ye nde makambo. Oyo sita kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Sita image nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image qualité son boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Balobi vie na biso Luyimbulik. Bon, Luyimbulik. Totalaka mingi na bala na ndako, les Amis TV quoi. Et to Samuel, les cas kuno pesa les Amis TV. Bon, yebi kaka masolo ndenge ezalaka. Oyo site kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Wa babi site ezaka moko les Amis TV quoi. Babi biso tout papi luau babi tozala na tosabonner babi ne zappe pas. Biso tout tozala na site eza moko. Ah, est-ce que ba site na bango tosepelaka nango? Tin, nini yango? Tin, tin. Babi site eza moko. Ah, site eza moko kaka. Site eza moko. Ba site na bango tosepelaka nango? Tin, nini yango? Tin, tin. Biso toponaka site moko mes Amis TV. Ah, pe na ngai abora po. Ya. Naloba. Loba. Sakola. Sakola. Panza. Panza. Est-ce que na kata mondo na Afrique aussi tini bosepelaka nango? Les Amis TV. Bafinga batonga bakanga pamba. Site ni tosepelaka nango? Les Amis TV. Oyo sita kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Image qualité son boye. Les Amis TV ya biso moko ye. Koshika mingi te mama Lorraine Compressor, mama na Asael, mama na Asael na kati ya Paris, c'est bel et moi, ngai papa yanga fier. Kobosa na te opesa na nga mbote pa ya nene wa Nzambi na kati ya Lille, na mama Katika Lemba. Mama Katika Lemba, mama na Keren na Divine, bisike zo bino na Lille, ba mbote na bino yango yo. Orline Mbalumalu, la fille ya catalogue. Balobi moto asalaka nga na vivre mwa moke na kati ya bakinyo yo. Orline Malumalu, mwana ya Ipeni ya Solo, la mère Miende, mobali ya Sioko. Lisolo mosusu nayeli bino ezali nini? Nabeta mwa turu moke na kati ya France epai ya mama Lorraine Compressor, kokende kotala ye kaka na Paris ndenge ezalaka. Nazwi nasali étude ya ba, ya ba jeune garçon na ba jeune fille ya poto ndenge ba vivraka na bolingo na bango. Soki jeune fille ya poto asali ngaf, Mobali alingi abandi kobeta ye, okomona mwasi abandi kosenga ba pardon, excuse moi, limbisa nga. Boyoka ndenge mwasi ya poto soki alingi babeta ye, ndenge alelaka na tendresse. Toi, je vais te taper. Et non, bébé, excusez-moi, j'avais pas fait exprès. J'avais pas fait exprès. Excusez-moi, bébé. Franchement, je suis tombé amoureux de toi. Je suis tombé fou de toi. Omona, mobali soki abeti ye mbata, toi, je te m'atape. Omona akangi ye, non, ne m'atape pas, ne m'atape pas. Je suis en toi, tu es en moi. Sikoyo boyoka bolingo ya bana na biso ya Congo awa. Soki si mobali amelaki ageri na ye, mwasi amelaki masanga na ye ya makasi, omwa so mobali atieka yo nakobeta yo, omwa deya mwasi abongami boye. Soki mobali alingi abanda obete, abi e pichu keba, so meki osimanga na kofino na se. Tala bana na biso, tala bana na biso, awa kaka boye, awa kaka boye. Omona soki mpo osali erreur, adindami yo, okomi mbuma ya kofina, ya kofina.